Mbote na bino, bana Kongo, bana mokili mobimba, ezanga ya kuya luba kembisa. Na sali video o na mawana mutema, na makamboto wana bakata bandako, kuna maladyo etali coronavirus. Na singi na ba Afrika nyoso, bana Kongo nyoso, bana Angola, bana Brazzaville, bana partout, esika api oboyoka langi o ya kuya luba mina matia ni lingala. Na singi na biso toza na makasi, toza na courage makasi, na maladi oyo parce que bato mosusu bakoko kufa nango na maladi te mais mosusu akufi na isolement mosusu akufi na depression mosusu akufi na stress donc na bandenge bele parce que komi sa jo ko sola mba moko paniquer tango paniquer muteme matio donc yona lobi bakobo mabato na bandenge bele donc ya kuela singi biso nyoso to zavoma na makasi to passer ba ba moment oyo le kabiso na kimya kino mokolo bango oyo ba décider ba ko décider li susu to bima libanda nde to kuta na lisusu video le ko sala na tongwa lelo to zali le 21 mars 2020 na makambo na oto yoka na ba info ke na Congo il faut bato ba kota na banda ko bato ba tambola lisute bato ba bima lisute yango ne za pasi nanga bande ko na oki pasi makasi na kasa bande ko pe bola ta pasi oyo moto na moto si ko vandi kanisa Congo hein parce que leo na yoki Angola te na yoki na ya Brazza te na yoki ya Congo kanisa Congo mboka bakoko kanisa Congo oyoyo yebi peuple congolais nga tambolelaka kanisa Congo na ba marché kanisa Congo na balabala omo na population ni ezalaka na liberté kanisa peuple oyo azana nzala makasi me peuple o asika kana mi colonies kanisa peuple o azanga musala me peuple o avivaka ire pepe wana baya ko loba na ye ke ko bima lesute ko tambola te non na oki pasi pasi makasi president Felix ko zo ba decision o bata poto bazozwa te ba mikonza poto bazozwa te ya ko bloquer peuple na kata bandako ba mikonza poto ba bloquer peuple na bakata bandako parce que baza préparé en plus si Congo eza mboka moyi ba poto o tozana ba mboka ba malili majorité ba poto oyo to ba bloquer biso et résumer tomber na moment o ke mali les ali moi to za l'étouffer exacte étouffement moi et kanga biso exacte parce que to na mali ba bibo za na bakaza ndako mais na kanisa ba préparer ki on poso exacte na été na moi ta mo ke o ya moi ba kanga ba bakaza ndako déjà na moi makasa o e bon makabato donc il tomber juste que eza na ba période d'hiver ke bo na kaza ndako yese le côté na kaza soki za la ki na moi ba balinga ba kufa koleka o ba kufa na ndeka mali lo ezali en même temps bato basi préparer bien bati ba provision na bakati ya bandako bato nyoso bazana ba mapa ba miliki ba mayi bazana tout même na lobate mina kati ya bola na ngabo yebi pe bino ba mikonzi na biso boyebi bino nini bato bazana bakati bana wana bandako donc bakoli bana bango demo bato basi préparer même na ba magasin basali ba magasin na bakati ya toilette bisika bombe la biloko ezate o bato boyebi te bato bola na partie afrique na poto bato msu basali ba magasin na kati ya toilette ne a classer biloko na toilette eko magasin nyonso wana pona ayebi mkolo ba opesa liberté te tobi malibanda sikoyo maladi o eza nini maladi ya coronavirus maladi e banda ki na Chine kuna balobi ke pona ko baisser o pardon pona ko ko diminuer peuple ya Chine mais pour nanga na moni kizaki pour nous quitter l'économie il y a pas chinois pas maté bas chinois bas comment qui vont mal ils collent ma casse collent les cabas américains pas tu battes belé na économie na bango ya makamu italie mbongo ya mboka na bango donc bas tiens malade yo bas de la bas côté kuna ils ont maladie oh bas mindele bas sali ah wana miki na poto pour na bas tiens dans wana bas pays monsus si koto bas tiens maladie kuna na Chine allez Chine pour nous a kima ki Chine avant maladie oh ils sali en pleur oh déjà bas bas mibanga qui de la Chine wakaka eh Chine mikolo bat bake na sute maladi moko bima kuna sa toye baki maladi ane kote la pebiso koto maladi moko koma na Chine kuna iza maladi sobo mabato bat bake na su Chine te damba moko ekonomia mboko ibanjo kita me batamikuse bazama ile to baibi nene baozongi sa hon siko yo apre Chine zani Itali bakoko baleke bele ba respectaka bakoko na Itali na ebite soeza laka ba spaghetti ba liaka ba wumela ba kufa kate bakoko na Itali baza respecte koleka ba jeune na kasa na terme du monde to ba lobaka ba jeune bazali a venir ya lobby mais na Itali na kasa ba proteja mi bakoko ki ba jeune parce que iza pe mabete pona ozana bakoko mais mboka na bakoko baleke bele makasi bakoko ba kufa kate siko bato ba kufa na maladi mingi na Itali ezali ba personnage donc on dit basaki ona kana iko na ndenge ya politique
Donc, bah, quand sa maladie, mon robot, parce que baby qui est malade, et que bon, ma mère, attaquer, mi, ma personne âgée, parce que ma personne âgée, bah, ça, de la maladie. Mi, bah, n'a pas de tension, bah, ça, n'a pas de paiement, bah, ça, n'a pas d'autre maladie, et je lis à mes thèmes, bah, tout le temps, et côté, bon, ma personne âgée, donc, en Italie, bah, réussir, pour ne pas qu'on ait pas de koufakouna. Après, tant, toi, en Europe, il sera créateur des maladies, bah, créateur des coronavirus en Europe. Ce que tu as dit, c'est que maladie est une maladie. Maladie est une grippe qui est attaquée à tout le monde. Bande ko bozo panique, mingi to bima na ba depression. Mingi stress est une maladie avant maladie. Mingi bo mo na ka bo akokufa avant maladie ta ki makufa parce que comme les réseaux sociaux, ils ont bien, ils ont l'accès à ce système, comment on peut faire. Mais quand les réseaux sociaux sont pour moi parce qu'ils continuent, imagine, il s'agit de paniquer. Donc, si koyo eloko eza pasi yo tininga na sala video o lelo na tongo ya lelo mko na poso on a otsolo ba le 21 mars 2020 koyo kake president de la république na biso ya Congo Congo eyi pa kopi yango ye pa juste système na poto ne balobi bo vana na bakati ya bandako me bango na poto ba bongisi programme na bango bo vana na bakati ya ndako mutabi mate oya moni ne sazo kosola trop benga numéro oyo okozwa médecin ale médecin oyo biso ndenyo ko sa ba préparer nyoso wana pona kokanga ko enfermer pepe na kati ya bandako ba préparer donc ndo oza bona miso so na banyo kosola na koyi ba benga ba moko numéro ezali imeweza na kasa lobi na live na ngana olobi na makambutu nga mwona benga kiba ngopo na nayeba makambungu zole kila ndiye soko bengi siko yo ba prepari tout sa pe soko bengi na hibiso ba bongi si sisteme eh, kukasati wa otiko na mulongo panda 3 zera dito zo benga kaka non soko bengi na hibiso bino debi nisi leke vile mba mwo ozala servi doko mutako yamba yo mutako sola non mutako ye awe biso yonoko nyoko sala so opesi bango explication ba monike eza vuma kambala moko bebiso sala bo imea toto tinda mutezo kwa zwa ozoki ba doki ba prepare yango bien makambo nyoso eza bien prepare a na poto yon ba zolo ba kotambo na libanda te kotambo na biso libanda te zali poto protege ya biso ba proche do ba proche na biso ba bela ko baza ba proma keur ba bela ka mitema ba bela ka ba sante na bango eza baza na maladie de quoi ba asthmétique ba diabétique ba ba tension et mataka ba hypertension ba ba doki ba te bele si ko to protéger bango par rapport à quoi parce que baza na bango ba ta kufa te baza eza maladie normale o ba to na ba bela ka si ko moto msha ko za na bonne santé aza diabétique te aza asthmétique te aza moto hypertension te aza pe moto nini te mais o ko kufa lobi kaka pour rien maman pas au quoi yo kofi mais mon touche ça diabétique ça ben mon malade et belé bien na kati na nzoto mais a ko vivre 50 ans bien plus de 100 ans na mokili azana e bien mais ce ko malade oyo eyé e ko taki na kati ya moté mais ce qui est comme ça qui na isoso faible pour na ki akufa mbango do yango moni si ko pona ozwa malade on te ngizo singa fuza na ndaku ko bimate yango na ba makambo biso to kanga mina bakati bandaku eza mimi pour te protéger ba toana pour te protéger bato baza na ba système wana ko bimate ko tambola te za na katanda ko zali sika moko ba ope pour se comprendre ngote eza vo mami mi pona ngwe zati ke oza na po okufa te oko vivre longtemps quelque chose a muta ya santé peut-être ta santé to misaka yo okufa te mais eza ke soki maladi o etouche yo ande ko cause ko ma grave et ko ko comme ça maladi no o eza kada na kata système nao et grave ça ngo do yangwana ke biso ba msoto za ba sacrifice ya ko protéger ba proche na biso ba to ba bisa ba mama ba tata ba koko ba nani bana ba belaka ba ndeko ba belaka tout ça do yango to kanga mina bakati banda mina ndenga moto za na a bonne santé ce qui malade e yelu a tozo koso na lokola nyama ba ye bisa yo mela kisi mela bo zo sa bisa la bo c'est ça okokufa te si ko problème ezani po meza na Congo na biso na otozo information na Congo balobi ba ebembe ko filelo okikunda lobi bravo bravo wana penza bravo wana penza na sipele makaso ko ka nouvelle ni wana parce que même te e continue ata après coronavirus e koma ka bongo ba mboka mso ba sala ango izaka bien donc so pe koma bongo ata après coronavirus e ko zala pe e ko sunga makasi balobi be église kanga ma bravo be église kanga parce que ça ne sert à quoi so izaki sika mso ba tbaki ko tana kati ba ozala sauver alors wana ba fungula ngo ba tbaki ebika kuna mais so ba tbaki ozala sauver te donc ilo ni to fungula donc c'est bien
Balobi, bekole kangama. Contre, bekole kangama. Ngana contre ango. Balobi, batuba bima soute, batuba tambola soute. Contre makasi bandeko. Lata mawa ya kanisa. Peplo atambola na liberté. Peplo alia kana pasi. Parce que souffrance ya Congo, ya peplo wana eza pe bandina na kamansa na biloko ako lia. Biloko ako lia na Congo na bina bino eza pasi. Pongo ta zwa biloko na facilité. Eza pasi. Siko système na baoza kani libanda. Via Congolais, ou kwa ba vi na biso te tomo na lokwa to ya na paradis. Nzo kwa to ya na prison. Donc, il y a un peu de temps, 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 mais si on a Congo, tout ça bon côté, même à ta bonne, on a un espace à moquer, on a un ami pour nous. Mais pour nous vivre, tout ça, il y a l'imbanda, il y a l'imbanda, il y a l'imbanda. Si on a un yoka, il y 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 a un yoka. Donc ambiance bon ba sali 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 na butu baki baki la bat musoto bazanga banda ko vanda parce que ba teka teka ba mapo na ba batina bande na poto bande ko pe musoto bazwa pete na poto moye bazon sizate sikoyo ba koma na ba vie li banda musoto ba teka pe lopango ba ko kape oya poto te akoya ba melai pe mbo anwa sukila ka pe wana akoma azanga place olala akoma sikoko debuye mo mukimu ka luka ka luka ka alala ka neta musoto ba ke be na ko mo aza place olala te alala li banda ali sikoyo isaji tongweta na akota mona lati kitoko azo akoti na system abanzo sikobulo bakiboli ko mona bato na libanda ti bande ko pasi na riseza yangwana bato na libanda ti bato batambula ti bato babima ti eza mibeko ebongi na biso te président de la république mibeko ebongi na biso te gouvernement mibeko o eza ya biso te ba condition o eza ya Congo te mais ça ba biloko fallait pas epesama na ndenge ya mboka na biso. Parce que biso to mérité biloko te biso za peuple moko a vivre na libanda na liberté nyonso même até za ko lié ezali même até ezati essentiel za na libanda binde nini a okanga likelele ndé na okanga di banki ndenge nini ako buka manga ndini na ko singa moninga po alia mais ya ko kanga bango ba bimate ba vande sika moko ezali sungite ezali sungite makasi ko sunga biso te e ko sunga peuple wana te. Coronavirus ezo boma bato oyo na Congo mingi bazokufa bazaba sacrifice parce que kaka to ito sala to moko boye po na kola ksaba mindele ke non na Congo pe bato bazokufa na coronavirus parce que lelo na Congo malaria ezo yo kana susute ba maladie lokwa ba tifoïde bungi il s'agit motaza na malaria fo ba pese ki sa malaria ba pese su ki sa malaria te komi oza coronavirus a la pou mamon muta kufi ba bakisi ba bito komi na 14 ka après lobi muta ya tifoïde akufi ba lobi to komi ba pese ki sa tifoïde za susute a komi na coronavirus ba komi na 15 ka tokomi na 15 ka donc bato baso kufa coronavirus koko boma biso te poto wana mboka moyi makasi mboka oyo ezo boma bato ya mboka pe ya malili oyo ba mitema na biso yanduka e koma malili na kati donc yangona oko kufa pe comme par hasard même ato za bonne santé koki pe kokufa ne ba oloba mais non mona ba noir ebele baso kufa eza kwa ba sacrifice ka po ba baksa nombre de noir pe ba kufi ana poto mona mutake na maladie musutu mpite soko za noir po na ngana omona ngo bongo soko za noir apwe ba lobi ke omona ba neglige yo coronavirus alemba moko kufi ba baksi nombre ya batu pe na ba noir pe baso kufa mais ta musu konseina ki biso te maladie oyo. Ya koloba na batu ba bimate, pardon, président Félix, bo retire parole na bino, biso toza na batu a concerné te na makambo yo. E loko boko ko sala po na Congo na biso po na batu ba bika, so bo za vraiment na souci a peuple wana, ezali ya kote ya bango boye. Peuple congolais, maladie bimi, il faut ko sokola maboko na yo a chaque fois, tamo libanda sokola maboko, po sonote soko kofi, biso foti na biso te foti ya yo moko. Sokola ka maboko no tango nyoso, ko embrasse batute ba bijou e lekalisu sou te, en même temps, chaque tongo avo ki ne ko tambo la, me la vera Congo bololo, ou bien tokisa, tokisa citron, mela mai ya moto ya citron. Soko zana citron to zana Congo bololote, mela mai ya moto ya pamba, parce que epesa moto na kati ya moteme sika coronavirus ezo takele, po soke yeliyo, oza loko otie deja banti.
conseil ya ko pesa peuple wana yango wana ya ko miyeba ko milengela ke ya ko loba na bango bokangama na kati ya ndako bo bima libanda te ou bien bo tambula te na balabala bozana na libanda na libanda oye kufa libanda oyo eza na ba nzete te ya pio o bat bakoko kimela moyi na mboka oyo ya 35 40 degrés mikolo nyonso ezalaka bongo apre bolo bana bato ba bima libanda te batambulaka te bazale sika moko na ndako o ezanga provision bazane loko ya kolia te o batambula mikono so wana kuna kena kuteka ka mapa wana teka ka manga wana sala ka mikate wana somba ka boyi nguba manyoko siko bo privé bango biloko wana nyoso bazne bitte bande ko sobo zokanisa makambo nyoso ne bitte sobo zo penser botala ba biloko nyoso ndee mboka na bise tambulaka balia kama nyoko libanda ba viva kana libanda ba sika kana libanda ba tambula kana libanda ba lekela kafina bona libanda sikobolo bana mabo kota na ndako ezanga provision na kati bazana piyote bazana courante bazana maite do parce que mayi kozala soutien courant ekozala te ale sikoyo esika 3e guerre mondiale osala mana Congo yangwana parce que mokolo baolo bake bon la guerre est finie a la pre bomona bibembe ya ba crochet corps na libanda bokomona bato ne bakokufa ali na moma wana balobisa foti na biso teza foti ya coronavirus alors que za coronavirus te mte bomi bato wana nyonso eza isolement obo isola ki peuple o amisana liberté yango na oazo mérité ba biloko wana te donc ezali façon moko boye ya kobomila bato peut-être sans que bino boye ba pardon bozana mawa bozana ba penser bo penser peuple o alibanda peuple na biso biso te toza bato kimate biso zaka ba tozaka deja enfermé tozaka na bakati tokangama mais peuple wana sika katango nozo oyo ka souffrance ezana Congo mais kende si au place o muna nde bazana esingo ba mesana ko vivre na souffrance za babo parce que bazana liberté bazana libanda bazoteka botala ba mbia so eleka na balabala botala oyo bo maye kangaye ba viva ka ndengo wana mais siko na tamoko bo bazwa ba balabala oyo komi lokwa ba balabala poto kalima nde wana siko na kalime wana bato bakota na bakata na bo bakitala ba TV po bafungula ba internet moto nyoso na portable ya nini na ibite babenga ngo nini na maboko do bakoti na bakata ndako bakangami na ba vina bango ya ba ya blocage ale bazana ba telefone biso nyoso na bakata ndako komona moto nyoso komi na telefone choko na telefone na maboko do ki mutata kuna bakata eta msusu ekopesa bato union na kati ndako boko iniko tata ba solo na bana menon bokota na bakata banda bomona tata kangami kota ya chambre azana telephone na maboko ekomi ba charger ndem te komi na bitumba ko bundila ba charger parce que iso décharger pamba pamba ale mama kangami na cuisine na telephone ale bana pe bakoti koti na bona ba te sikoyo o imagine pepe congolais ok bazana courant te parce que na lobela te bato esika bazwa ba courant na facilité hein na lobela majorité ya peuple o esufuka na kata mboka wana bazana courant te bana maite bazana ba telephone o niti biso bazana ngote ya esthétique po ba e distraka bango e pesa ka bango activité bazana ngote ale courant ezate parce que courant kata na kapamba pamba ezate siko yo bo imagine peuple na vivre comment na katanda kana biloko olete babiko bima libanda te même ataba lobi na keken de la libanda basio batika mapa bazawa na te basio baba to basika kana balabala bazate donc bomo na mitu ya bato ne okoma bomo na mitu ya bato bomo ka kolata mawa bo penser na nuke penser Congo benda image ya Congo ali benda siko bato na babala bazate makele de zate bazana katanda siko futuna na katanda ko bosani bosa ile côté est-ce que bazana bakatanda est-ce que katanda ko existe rapport na katanda ko moto a 40 degrés na libanda et chauffer na katanda batol do so na libanda na 40 degrés na katanda ko zana ba 57 degrés moto ndiko na bazanga ventilateur bazanga climatiseur siko na libanda okima na moto libanda na ndako bima libanda na libanda yo kutana na nzete zati bakatanda po na bakanga nzete wana ndoki donc libanda zana na piyote bandeko pardon hein ba gouvernement soki ba gouverneur ya mboka bo changer parole na bino bo retirer ngo bo tike la peuple liberté na ye mais bo te ya peuple amela ma ya moto apesa ka mbote te bo pe ki sa mbote moto ba omona ke pesa moto mbote soda kangai moto bo komona yambi moninga soda kangai yango na mibeko bo ko ki ko kuisa na kati ya peuple wana ke mbote zate ko yamba ni zate ba groupe inutile ezate mais vie eza normal ndenge ezalaka bo mona bato bakufa na bona coronavirus wana te même atato lobi so peuple ngo baza 100 personnes tamso mukolo guerre ko sila bo mona tamso so na 100 personnes na 10 personnes bakufa ina coronavirus
mais 90 personnes vont vivre. Mais na siko ebolo ba ke batu ba bimali banda te, bo tambola te, bo sala bo ete, bo koutana te, bo zong sa bo ete. Mais elo komote bo prepare bango. Ki na bakata banda kono soba nwa wotiki la bino ba mapa shari tongo non ezate. Na bakata banda kono towa wotiki la bino maya komela ezate. Alisko bo lobi na baron ke gen e rozoa 10 semaines, 3 semaines, 1 mois. À la prévose la pré un mois bon mon abaita de santé abatun dingi rokoma comme ça nous soigne les anamutu na na nimuto a gouvernement même à taper pour acquiser binoté mais na kati na bino bouye baki isa biso bato rentre bato yo na niveau bakomi pardon ce qui s'agit vidéo rokoma na bino bo pesa ta nini information asika bo lo batali comme sous peuple osana liberté. Peuple osana liberté tant pour la non mais kopé sa bijouté, kopé sa beauté, té koyamba muninga té, ko sala bo été ko zonza bo été parce que coronavirus wana ezaté na kati mabele na biche za sopé et koko za la makra ya rare mais ezaté ndé bo ibozwe lango ndé bo ibozwe lango de koti penza et de tout bato bo coronavirus c'est ça maladie et bo maté coronavirus c'est bo ma bato bazana pour ma santé alors comment peuple na biche fois qu'il mérité ba biloka boy comment peuple fois qu'il mérité biloka boy ingeta Bola tamawa, partagez vidéo oyo ekota biska ba mikonzi peut-être bakoko yo kamawa oyo pozana ngo so yo ki ma partagez vidéo oyo o penser na peuple wana parce que na penser na bango mutazo benga ndeko nanga na France alobi na yeke tindela biso mboko to ani loko lete ba biso to kota prison to kota kikombi alobi awa ba osi ngeza ko kanga na tindela bino ndeni do bo sutuka ka bo eloko peza sote bo vandika bon.